oyebika bana lokwa batangaka bazana ba camarade na bango ebele ya basi nde camarade na abengaka ye lokola ye dodo abimaki dodolina abimaki akende kuna le mardi wana ye akendeki atiki bebe tokomi na 9h ya mercredi donc namoni na ba réseaux sociaux ba publier que ba monamoni petite sœur nanga nga kuna kamui on a publié déjà corps na ye to ba publier nzoto na ye to photo na namona ki ba publier corps déjà ba boaka ki déjà mutakufi ya kokufa mercredi toye koyoka oh non batuna ba téléphone oh non tomoni ba boaki mwana mwasi moko kuna boy tomoni logo leza elongia mwana na bino yango tango na ye kotala na telefone na moni ke eza ya solo donc kingo na ye nde babukaki poso batelemisi kingo banda otengama eke mopanzi oui là tomoni corps là to retrouver corps na ye là baotelemisa kingo eke mopanzi et telema fixité avimbaki pe na kingo nazosenga na bato oyo bazo publier ba fausse information pour la défunte et sa famille ba arrêter koloba ba n'importe quoi sur ma petite sœur parce que petite sœur nanga azaki enlevé ndenge na toyo yoka après pa ba camarade bakanga ki bango na IP crime mususu o azaki na sac na ye ndenge azoloba et alors azaki commenté par ses amis donc ba préparer ki ba bomi Mbote balandi MDG TV mafuta ya sika ezalinga yo abino mère Dorcas la grande dame quand nde tomisana yo opesa bino basango pe opesa toli bande ko to mona yibilili ya mwana mwasi mona kombo dodolina bakata dodo ba bomaki ba assassinaki tout ce que vous voulez plus ou moins une semaine ba imaginer tamboli na ba réseaux sociaux vraiment tozali na mois retard ya koyela bino cause ya liwa na ye to pe bon vi ba makamusu ebele kaka ndenge ezalaka lelo oyo bandeko to parvenir quand même kozwa moko ya ba élément ya ndeko na biso pe moko et maman na biso Mireille MK ya Eyokani TV vous s'abonner pe na chaîne na ye une dame qui fait son travail vraiment et akende ko mona famille ndeko mwasi oyo bokoyoka ndenge bazoloba ngana osala commentaire ebele te à part car moi conseil de tomesana kopesa les amis to mona ki ba image ya ndeko na biso mwasi et na bitando ebele bon par respect à moye personnellement ngana kocha yango te mais ezali ba image moko ezalaki malamu penza te kitoko te et c'est à cause de ça nde bazo juger et balobaki azaki ndumba balobaki azalaki peu importe ata so azaki fi ya balabala nyonso yango mambo tozolobela mboka na so ezali malamu ezana ba mambo beleli ngesalema te hein imaginez-vous nga et arriva na côté réseaux sociaux na YouTube plus ou moins 5 ans passé na sina beta lisolo o na moni mwana mwasi ya ba 9-10 ans azata na libele ta za pla liboso aza pla na sima na sac ya moke na paka juma très propre batunye yaya osani alobi na oluka mbongo siko mboka modèle la boy siko na une jeune fille assez akoli azape kitoko boy oyo ta mususu ya kolia na ndako za passé parce que vous pouvez constater na ba image boromona vous allez comprendre que la famille est pauvre komona ka bandeko komona lopango komona vous sentez que et sa famille mo côté oyo baza na vie ya bien vous comprenez ce que mwana oyo akoki na yete parce que ebele ya babima na balabala koza ba mambo oyo aotala ana besoin mon téléphone Android aotala ana besoin chaka belu azotala ana besoin mon make-up aotala batu nyonso baza na éducation mon côté ata éducation ngo bandeko kane baloba robota mona robota motema te bana ebele bafingisa ba parents ezapte po para dika e mabe influence mususu pesa ndenge na ye aboya na etoli parce que il faut vivre vie na ye en fait c'est ça donc on a biso moi si on l'a jugé par rapport ya ba image to monaki aomela masanga ba posture mo mabe e bilamba ya mabe la teli mabe ba photo na ba master donc vie quoi vie
et paix à son âme. Mais bon, je sais pas si tu l'as dit, mais toi, on a choisi parce que son mouton confie te le baka paix à son âme. En fait, c'est ça. Et Yamawa, paix à pas c'est ça que notre sœur a été tuée. Babomin deko, ba assassiné ndeko. Et tu as bien raison, tu as qui règlement des comptes. Comme on a formé à Koufelaki et Kokipe Kozala, c'est fort possible. Mais tout comme Kokipe Kozala jalousie, parce que dans le monde, tout est possible. Koyo Kakarake, Azaki na master naye, parce que Boyo Kande Bapara Bazoloba. Mais master en question, Azo Wangana Kazala ki na yete. Donc on dirait Zaki coup monté. Et on dirait Zaki coup monté. Yango eloko on a eu l'émission pour appeler ça conseil. Mes frères et sœurs, faites très attention dans la vie. Tala, mutunyo soto azo sekisa yo alingaka yo. Mutunyo sote o ozalaka na ye bien. To ozalaka na ye nde ngelo bakalingi bonheur na yo. Yesu alobaki na ye kokabola mama na mwana. Soki Yesu ye kokabola même ndeko na ye. Combien akokabola te master na ye. Donc qu'est-ce que cela veut dire? Si Jésus a dit ça, ezaka pona kolobake tozala na molimo moko te, mabena malamu ko vendre sika moko te. Yango monita nzamba kelaki mokili. Après avoir créé, la Bible dit il sépara les ténèbres d'avec la lumière. Ténèbres na lumière eko cohabiter te. Yango na yebisa rabino, ozana tout intérêt. Ya robonde la pona choix ya partenaire. Quand je dis partenaire, ezaka na libala te. Même amitié, camaraderie, je sais pas, et partenariat na niveau ya musala, business, ozana intérêt ko bonde la. Parce que okuta na nandoki. Yo kanti ke no aza partenaire, aza mwasi nanga, aza mobali nanga. Mais aza moko ya bato bazoluka ko kwea na yo, aza ennemi na yo. Et yene ba ko utiliser pour ba éliminer, ba exterminer yo. Ndeko mwasi okoyoka famille nenge zoloba, et c'est comme si ezaki commenter hein. Ba master na ye ba yebi cop, to pe ba yebi makambo. Pour avant bi maloba ki akemo na muninga na ye azongi te. Le lendemain ba pesi bango sango keno ba bwa ki mwana na bino quelque part. Ba ya roboye liboso lopango te nde ba chroniqueur mususu ba lobby parce que bino boyebi YouTube mais buzo ba YouTube. Que non ba sasiye ba ya roboye liboso lopango. Il paraît appareil génital déclassé. Donc, en fait, c'est compliqué. Et cause à la jalousie, ma sa mort jalousa kaye, il va monter un coup, va violer, va salir ma bé, va bêtier parce qu'il va bouca qui même kingo. Bon, de toutes les façons, pour ne pas trop parler, na otie la bino ba image, mais ngana ekane pour n'appeler ça conseil. Hein? Quel entourage? Ouais, yango moni, na lingamin ko zo part ya spiritualité na ba marmonete ya ba boye. Hein? C'est important à banzambe. Et puis à développer intimité mo na ye. Tu sais, quand tu es avec Dieu, tu marches avec Dieu. Wana makoki ya koyoka mungongo nzambe. Wa muto esengo et puis tu revivre en sécurité makasi. Parce qu'il y a des endroits où yo olingo que le Saint-Esprit ko yebisa on n'y va pas. Et cause alanzela signe, et cause ko pressentir ango, et cause eloko moko topé circonstance moko salaka salemaka ponzambe a empêcher yo to pas préserver yo. Mais so za mutu moko za na relation personnelle na nzambe te. Au vivre taba, au vivre ngulu, au bima, au habiter dans 5 minutes, là on est aux zélayo. Au se retrouver dans biscade, au sale mawana, yon des victimes. Et pourtant tu étais innocent. On t'abat, tu meurs, tu pars. Vous comprenez? Donc, c'est ça en fait. Vraiment, les amis, vous partagez ma vidéo, nabiso, ma émission, nabiso. Le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Pourquoi? Parce que tu as obi qui s'amili mon. Et tu as obi qui s'amili mon. Et oezali, MDGD TV, ma foute et sika. To développer conception oyo, to pe concept oyo toli kati na bonzambe. Donc nous vous conseillons par rapport à la réalité, par rapport à tout ce qui se passe tout autour de nous, mais selon la parole de Dieu, selon la volonté de Dieu, selon les plans de Dieu. Oui, parce que nzamba en a plein moko pona vie à mutu. Et c'est on a été peu posane zalaki kokisama. Mais malheureusement, mon a de son côté alinga kapé à ça là le contraire. Et en haut, comment tu peux te positionner par rapport à la vie? Certainement, tu m'as compris. Mère Dorcas, la grande dame, MDGD TV, ma foutaise, c'est que Soko s'abonner, abonne-toi. Et surtout, faites large diffusion. Zama opambolayo. Tout ce qui est bino bolanda ba image. Et quant à moi, nakomo nabino mbala sima. De bonnes choses. Merci. Dodo. Bonjour, papa. Ah, bonjour. Papa, yozali papa ya Dodo. Oui. Tomoni Dodo sangona ezo tambola na lolenge belé na réseaux sociaux ezo loba ma bandenge belé kasi yo papa ya Dodo koko loba. Bon, eloko na koloba kaka ke
ba information nyonso wana bango baza kobimisa eza ya lokuta parce que bakomi awa na source esikanga na zate lokola nga nazoloba awa nde information oyo bato bakolanda malamu. Siko dodo akufi ndenge nini abimaki ndenge nini na ndaku akufi ndenge po basusu balobi ke akendaki kosala kindumba to pe kichel kuna nde liwe ekuti ye bamisusu balobi ke abimaka na mobali ya batu nda régler compte na ye basusu balobi ke ayibaka mbongo ya bakamarade na ye nde bakamarade na ye baye kosala ye bongo. Bon dodo aza mwana ya ndako azali kotanga azwaki pe diplôme aye kobota après afandaki na bebe na ye na ndako oyebi kaka bana lokola batangaka baza na bakamarade na bango ebele ya basi. Alors ezalaki le jour mardi nde camarade na ye abengaka ye lokola ye dodo abimaki dodoline abimaki akende kuna le mardi wana ye akendeki atiki bebe Na heure nini oyo akendaki abimaki na ba 14 ya moi. Alors toye komona ekomi ba 19 heures azongi te tobandi kobenga na telefone na numero na ye esimbi te ezoleka te. Bon tolali le mercredi toye koyoka oh non bato na ba telefone oh non tomoni babwaki mwana mwasi moko kuna boye tomoni lokola eza elongi ya mwana na bino awa yango ntango na ye kotala na telefone namoni ke eza ya solo. Alors ntango tokei kuna la polisi mpe lokola ebembelalaki wana nde bakendeki kotika na morgue ya Jikoko pembeni kaka wana yango tokendeki na morgue babimisi totali c'est vérité eza ye. Alors la police ebisi biso ke tokangi pe mwana mwasi moko awa camarade na ye tango totuni camarade ne batuni camarade ote na ebi te nzokande ba photo babandeki kokangaka na badodoline elongi na eza na kati ya telefone yango tola na dodo na telefone ya na dodo balakisi ye oyo elongi ya nani o ngai te bake kograndir photo wana baisi kolakisa ye azowangana yango nde aza na IP crime. Ok bokutaki corps ya dodo wapi exactement tokutaki yango na rai kati ya paka juma bala elali kaka wana camarade na ye wana ndenge esalaki bakanga ye bakangaki ndenge nini polisi nde ekangaki ye eyebisi bino te ke bamonaki pembeni ya nzoto ya dodo abengaki dodo ndenge nini bakangeli ye po bakoma ti kokanga ye po corps ya dodo ezaki yango moko mpo na kokoma kokanga ye ezaki ndenge bon biso tokoki kokomate mabe te la polisi lokola bakangaki mwana mwasi wana nde tokoyeba lokola bankete ezosalema siko makambo eza na justice corps ya dodo ezali na morgue eza deja na morgue siko eloko nini yo kosenga na bakonzi ya mboka to pe na leta ya mboka oyo par rapport ya situation ekomeli bino sika bon naza na pasi talaka conjoncture ya mboka lelo lokola ekomi makambo nyonso ekomi pasi ba morgue wana ifo kofuta kokunda ifo mbongo ba makambo ndenge na ndenge yango na osenga na justice bayokelanga mpe mawa oyo akozala na bonne volonté ya koya kotala ngai aye kotala ngai oyo mpe akozala na volonté te atiki kaka kasi yo olingi nini mpo na ame ya mwana na yo mpe mana kimia mposa na yo ezali nini
bon posa nange ezali kaka ke enterrement eleka malamu te oyo asali mabe baoki kokanga ye te eza justice ete nga naoki okende te ke epa na justice alobi yo ata lokola abomaki batika ye non biso tolingi toyeba ntango mosusu mpe eza chaîne moko ya molai il faut toyeba source ya likambo nde susi nga naza nango parce que toza na état de droit président ya république ye moko alobaki état de droit alors il faut bien amona état de droit hein? Merci beaucoup papa. Maman après c'est biso liloba moko ya suka bébé ya dodo aza na combien de mois pe azali wapi? 5 mois. Aza wapi bo? Et pas maman dodo. Pe maman ya dodo bébé na azali kuna. Kombo na ye nani bébé? Kombo na ye nani? Kati. Aza mwasi eh? Aza mwana mwasi. D'accord bandeko balandi nazo zape quelques bandeko na ye ya basi. O bako koyeba ko témoigner pe bomona ya solo que bazali bana basi ebele ba vivaka na kati ya ndaku bakola ka elongo mwana moko ya ndumba na kati na bango azali te donc botika ko véhiculer information boyebite o boyoki kaka bongo soki pena ni mutabete bino ni solango to yebite to ke nanu koyoka bandeko na pe ya basi bongo sima nango boyeba ko juger bino moko par vous-même biso ndenge na utako yebisa bino siko nazali na bandeko na ya basi na ke ko pesa bango mbote bonjour hein? Bonjour. Condoléances. Merci. Yo vanda na dodo na ndako tozala na dodo leki na ngai mokolo abimaki ayebisaki yo nini yo lokwa yaya na ye mokolo abimaki ayebisi ngai yaya nake pa moninga na ngai abengi ngai atangaki komba moninga bon atangi komba moninga te ayebisi ngai kaka nake pa moninga na ngai nga mpe namoni leki ake pa moninga na ye ayebisaki yo place yango akendaki to ayebisaki moninga nga nde place te ayebisi ngai kaka nake pa moninga na ngai abengi ngai nga mpe namoni leki ake pa moninga na ye atikelaki nani mwana ntango atikaki mwana na ndako tozalaki na mwana na ndako heure ni bokomaki komi déranger ke dodo azoya te ezaki heure ni mwana bimi 14h moninga na ye abengi ye akei tomoni ba heure ekomi opusana vers 20h tokomi déjà kosinquiéter mpona mwana leki akei akendaki pa camarade jusque là azongi nanu te qu'est-ce qui se passe donc bandi kobenga numéro na ye ezoleka te ça ne passe pas si tokomi ba 22h 23h mwana azoya te numéro na ezoleka te tozaki un peu paniqué mais na bisi famille ezaki paniqué na bi totika nso mboka nzambe ça va bien se passer mwana za na ye tofandi pe wana biso nso famille toyekolala po solution ezalaki te na mwana na ye bébé na ye amelaka libele te akataki déjà bébé libele mais aza bébé à 5 mois akataki libele mais azomela miliki nde tofandi pe wana ti lobi nango ezaki mardi mercredi na batongo ba 9h donc namoni na ba réseaux sociaux ba publier que ba namoni petite sœur nanga nga kuna kamwe omona ki ba publier déjà corps na ye to ba publier nzoto na ye to photo na ye namona ki ba publier corps déjà ba bwaka ki déjà mutu akufi ya kokufa nani mutu publier ba tukaka na réseaux sociaux bakomi mwana oyo akufi famille na ye eza wapi tozoluka famille na ye nde biso ya tomoni bongo allez tokei place babwakaki corps ya petite sœur toyoko koma sur place aki na poids lourd babwaki na rai kama na paka juma tokomi wana tant tokomi tomonaki déjà corps te basi bamemaki corps pa ba policier bakoti na morgue ya Jekoko ezaki en face donc bakoti na morgue ya Jekoko bayebisi biso tobande kozela famille eya tobimisa corps totala soki corps oyo eza ya bino to bo identifier babimisi corps na elamba na ndenge akufaki nyonso ndenge alataki tomoni pe namoni bo petite sœur na ngai nde bayebisi biso to retrouver corps na ye déjà na se wana tokotisaki ye alende après wana baye balongole bilamba babandi kobongisa ye mpona bambume makambo nyonso natuna pe ndeko kuna yo pe oza ndeko ya dodo oui naza grande sœur à dodo dodo azalaki na problème na baninga na ye na mutu moko abandaki komenace est-ce que ezalaki bongo wana nde vraiment toyebi te so azalaki na baninga oyo bazali na problème na ye depuis que dodo akufi baninga ne bazoya quand même oui baninga baoyota biso bino bozalaki sur place ntango bazwaki corps ya dodo azalaki na pota azalaki na mbeli bacubi ye bo eloko nini bandaki kojustifie mort na ye donc kingo na ye nde babukaki mposo batelemisi kingo ebanda otengama eyeke mopanzi
Oui, là ton moni corps, là tu retrouver corps nae. Là boté misa kingo eke mupanzi. Et ma fixité a vimba ki pe ana kingo. Donc yango na nde eloko ezali ko sala kingo na ye bomoni ke déranger mais na nzoto mobimba bo makile zate eloko. Les atelo ezate. Eloko ni boko ko senga lelo yo na oyo komeli bino. C'est vrai que c'est pas facile hein, mais eloko ni boko ko senga lelo na justice ya mboka et tout ça. Premièrement, nazo senga la bato o bazo publier ba fausse information pour la défunte et sa famille. Ba arrêter ko lo ba n'importe quoi sur ma petite sœur. Parce que petite sœur nanga azaki enlevé ndenge na toyo ka après pas ba camarade ba kanga ki bango na IP crime msusu o azaki na sac na ndenge azoloba. Et alors azaki coup monté par ses amis. Donc ba préparer qui ba bomier. Et na ezalaki pasi corps na ezalaki. Non, c'est tu vas quitter muninga na o ba kanga ki ende azaki na sac na. Et alors arrêtez de parler de n'importe quoi, des choses que vous ne maîtrisez pas. Et alors bolo bangote ngamoko grande sœur naie na ebisibino makambo eza vrai et alors arrêtez de parler n'importe quoi. Azaki enlevé, azaki coup monté par ses amis ba bomier. Et alors biso ne famille toza na pasi, to senga na justice ba aider biso. C'est un peu ça. Donc par rapport na ngondenge grande sœur na yo awuti koloba tout à l'heure. Tango bo retrouver tango bakangi mwana mwasi wana bongo téléphone ya dodo eza wapi? Téléphone ya dodo ezaki na maboko ya camarade na ye na sac. Na chargeur blo nyonso ezali na kati ya sac ya mwana wana azaki pe na sac ya dodo. O biso to kangaki mwana na makasi poto ko maneti na IP crime parce qu'on avait retrouvé les téléphones et les sacs. Yangonde to kanga makina que non, c'est elle la tête. Souviens faut ba sérieux pas l'état pour que ala ki sa biso batu o ba sali mwana biso bongo. Batu bazolo ba ke mwana biso ba leva qui est 3 jours, c'est pas comme ça. So ba na posa ya vraie version ba ya na famille batika koloba ba bobard, c'est ça. Babi kazaki chel ababomeli na nzela bando sa kindumba. Notre petite sœur a dit qu'elle n'a jamais causé la telle parce que nous-mêmes, ces sœurs, nous sommes les intellectuels, nous ne sommes pas de pite. Donc, servantes de Dieu. Tout ça, la kindumbate. Bah, juger peut-être par rapport à l'habillement. Ici, à Kinshasa, tout le monde s'habille comme elle veut. Donc, vous ne pouvez pas juger la personne par rapport à s'habillement. C'est pas normal. Batika kolobaba bobard biloko ba maîtriser parce que ceux qui te moni sou mutu moko aleki po biso déjà famille déjà to leki une émission to lobby. So to moni sou mutu moko aleki donc a publier ba fausse formation sur le réseau social. To kolandela eti suka tokoloba keza ye mutaza complice na batu o babomi mwana biso parce que boko pese loko bino bo maîtriser te c'est pas normal yango to senga pe na l'état asa la justice na ye parce que biso moko ezo sa biso passe nous sommes pas à l'aise on a perdu notre sœur donc on a très mal au cœur batika koloba biloba loba c'est que loko ba maîtriser te batika koloba biloba loba c'est ça ce que moi je peux dire vraiment liloba no asuka nini yaya nazosenga kaka na justice ya mboka esala po mokili monde komi ebebi mokili komi na insécurité tozoyeba te sika tokotambola donc toza déjà tozaki na baninga mabe tozaki entouré na bato ya mabe donc bazokana ya bato na banzela donc monde komi na insécurité on a kosenga na mokonzi ya mboka bo aider biso po na justice na bino esala na problème à petite sœur na ngai ndenge komeli babomi e babuki vraiment toza na pasi papa bo aider biso na problème on a situation o papa. Balobi ke téléphone na iti leso babengo esonaka. Oui, téléphone aleki na biso tozomona ngo eza en ligne. Tosenga pe na mokonzi mboka so okiko aider biso ba localiser numéro wana parce que tomona bomona ye aza en ligne. Oui, tomona leki na biso aza en ligne eza mutu moko o azosalela numéro na ye. Na compte na ye Facebook na WhatsApp na ye azosalela ngo azopublier ba fausse formation. C'est ça. Vraiment en dehors de ça question moko yelingai pendant que ozalaki koloba donc information réseau nani téléphone na muto azwango depuis le début ye muto azo continuer ko utiliser on tilelo et puis balabi image moko réseau leka sur internet film moko azo bina baluki a fait si derrière est-ce que ça y était ce n'est pas notre petite sœur Ezayete ce n'est pas elle ce n'est pas elle ce n'est pas elle ce n'est pas elle Ezayete clôture ka ona suka tolobi justice ya mboka bosala musala na bino poto e pa na bino to senga lisungi bo aider biso na problème o merci beaucoup
Comme ma grande sœur a dit, donc justice c'est ça, c'est ce qu'on veut. Merci beaucoup. Merci à vous. Donc bino so uti kolanda ndenge nini bande konaye ba yaya na ndenge ni ba uti koloba avec un cœur meurtri ba expliquer bino que botika ko bebi sa réputation à mwana ya batu o asali eloko te bozo raconter n'importe quoi na mona ki vidéo wana ba photo wana ça va faire peut-être 4 jours na baki te na lobelango boyete il faut na ya sur place na yoka na matoi na ngai na mona na misu na ngai na moni na yoki. C'est un enfant qui vit à la maison azalaka awa vivaka awa aliaka amelaka awa lokola mwana nyonso ya mwasi azoboka manakati ya libota na ye eloko moko ya spécial ya keo nchel ou quoi que ce soit ezate pour ceux qui azaki chel to nito yokuta ba indice awa bomoni ba yaya na ende ni bazaleli. Tu sens que ce sont des personnes posées, c'est toujours des personnes qui partent à l'école instruites, donc c'est normal que ba likame comme la ramoudine ça ngape nazala déjà enlevé, donc c'est pas quelque chose de spécial. Donc nzambe amona papa mbola bino plus de rumeurs, vérité yango euti ko éclater muto amekalisu su ko beta lisola lokuta te po sikoyo c'est que yondo yebi esika wapi basala ki mwana o mabe soko lobi lisola lokuta c'est que yona bato wana boza en connivence bobongisa ki pona boyeba ko sala mwana o mabe po bobebi sa réputation na elobi to kanisa ngo bongo. Alors botika une na ye lisusu kobeta sete makasi motema yango ate eleki yo mabe mbindo lokola soki nini nayebi te osali deja mutu mabe obomi akufi kozwa sikoyo telefone na ye esonaka chaque jour opubliaka mpona kobebisa information to mpe kopesa kodeforme information mpona bayeba kolanda bapiste na yo te. Donc mutu nyonso oyo akomona numéro ya dodo to mpe compte ya dodo peut-être bakochange yango compte po ba mokile komi mabe mingi a changer compte comme ko publier ba information lokuta lokola ya zande kwa dodo bande kwa dodo bango yo bazali awa moko te aza na telefone ya dodo moko te version ba pesi ka nde version ezali so bomoni mutu moko a publier quelque part a pesi information lokuta bobenga na ndako ba dodo awa comme ça mutu wana bakokanga ye a expliquer biso information ya zo beta a beta ngondengeni parce que son téléphone est toujours allumé, ba réseaux sociaux na ye ezali toujours ko fonctionner et puis ezo sonner tilelo nde likamba ko kamwa nde asasango ya sika bimi ya sika komo sala makambo ndenge wana nde loko elekela bato na justice na sengi mokonzi ya mboka mama Denise yokota makambo ya basi mama Olive yokota makambo ya basi mwana mwasi ozakina na avenir ebele liboso na ye akoko sala makambo ya ndenge na ndenge akufika ka boy atiki pe bébé na ozakina na besoin d'affection na ye makasi atiki ye ka boy na 5 mois pamba mama bidonde ba mama na biso bokota likambo justice ça la matina suka ce qui fait ça la procès public biso tous assister to ko filmer yango pour ezonga lisusu te parce que ça prouve quelque part que baninga bazaki na moi jalousie ya mwana pour le nekisha sa to soko zano kitoko basale le jalousie ozo sala musala no malamu jalousie ekoti ozo yemba bien jalousie ekoti na lati na ngai bien pour na sala ki économie na ngai na sala ki musala na ngai yo moteme baby oyeko bomba ngai pona eloko yo pesi ngai te bozo mona makambo ekomi na Kinshasa mama bokota makambo oyo bosala quelque chose pona baoni so babengaka biso na makambo niso tosala ka ba intervenaka boye ba pe ko intervenir na yebite numéro ya nani nde toyeba kozwa to pe ya nani toyeba kopesa awa o nyonso ni ko intervenir na manière o nzamba kopesa yo famille yebi kolela ate ngande muna lobi o nyonso ya mitema malamu ba accompagner nga na musala na sala na yebi ke boyaka soki likamoto yebi kobeta ntangwa boye bakosala quelque chose pour na libota oyo baye bakosala bobsek na bango nyo malamu makambo nyonso eleka malamu. Je crois qu'on va s'arrêter par là. En attendant, n'oubliez pas de vous abonner et aussi de partager cette vidéo. Toi, on a besoin de toucher maximum de personnes pour que solution soit bakozama. Au vendre à pemene ya mukonzi mboka. Otali yango zali pene ya ministre de justice. Otali yango zala pene ya batu boye. To pe yo po otali yango oyebi bato basalaki dodo makambo oyo. Yeba ko benga na numéro to pesa yo tout à l'heure awa. Anita, un numéro de contact au cas où mutu moko azana information moko to pe mutu pa ko yeba ko za boste mamalamu yeba ko aider famille. Pesa numéro pour na ba contacter. Mon numéro c'est 081 49 560 15. 081 49 560 15. Merci beaucoup. On se revoit prochainement. Zambela.